Mungwame bundu ya Kongo. Mungwame bundu ya Kongo. Mungwame bundu ya Kongo. Mungwame bundu ya Kongo. Kole kukongo ya mweniko. Ndaya tena mane mumbandwe. Munguluza kandanya Kongo. Munguluza kandanya Kongo. Kukongo ya mweniko. Ndayatela mane mumbandwe. Mwana vita kukongo. Mwana vita kukongo. kiaje Kukongo ya mweniko. Ndayatela mane mumbandwe. Ngoma kandanya Kongo. Ngoma kandanya Kongo. Tombe Ya mweniko. Ndayatela mane mumbandwe. Ngoma tembe kukongo. Ngoma tembe kukongo. Mungwame bundu ya Kongo. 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 Matondo mingi bama batata bandeko balandi ya Congo bololo tarabiso wana toye bomo mesano encore lisusu na pokwa na lelo pambate lelo ezali ya solo pena tuka mokolo mamine ya poso mokolo mwa tukumi mokolo ya yambo bolimbisi bama batata bandeko ya sanza ya zomi mobu ya koto mibale na tukumi bale tokomi bongo na ngonga ya zomi na mwambi na miniti tukumi bale na moko engi koloba ngonga ya motoba na miniti tukumi bale na moko ya sima zanga. Topesi bino banso bayenge bambote pe balosako na bino banso ezali wa bino bolobeli mbuta bopelo bobala elingi koloba malamu koloba. En tout cas toye tokoka koloba bama batata bandeko poto panza sango bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. En tout cas bama batata bandeko balandi ya Congo bololo lelo tozali la invité tongeki tozana ba invité. Mais tozali na invité moko. Mi balé, balé coin. Balé coin, va se justifier. Ba mosusu va se justifier. Ba mama mi balé, ba lei coin. Ba kimi, tolo bani. Parce que devant situation tozana nango lelo, elingi koloba ete ba mama esengeli ba koma méchante. Ba mama tata bande kwa la Congo bolo. Quand on touche à un chef saint de la race bantou, tous les mamans, ils vont se révolter. Quand on touche à la femme d'un chef saint, toutes les mamans, il faut se révolter. Balukesika ba médias ezali po ba telemisa mingongo na bango. Mais ceux qui ba komi kokima, ba ça va complice. Bama tata bande kwa landi ya Congo bolo.
lelo na pokwa lelo tunga tozala ba mama misato po tosakola. Alors ba mama mibale badejiste baye na bango te bama batata bandeko balandi ya Congo bolo kasi tozali na moko na biso azali awa na mboka ya Londres ye akozala na biso na pokwa na lelo kasi liboso te tokoka kosolola masolo mabiso tomemeli bino na pokwa na lelo parce que émission ezalaki réservée seulement pour na ba mama. Alors lokola ye moko aye ko répondre na appel na mbela ya Congo bololo alors donc bongo tokosakola na ye ba mama batata bandeko balandi ya Congo bololo kasi boso tokenda epa ya mama na biso tokopesa bino nano ba information pe tokosala nano na bino en tout cas moi muke ba mama batata bandeko balandi ya Congo bololo moi introduction po ete kwa kokosa biso solo pena na mulunge ya masolo mabiso kasi tokenda nano epa ya yaya topesa nano ye bayenge bambote pe balosako na ye bongo toka kopesa bino nano les informations na mboka ya bumbu ya pumbu je veux dire yaya yenge losako pe mbote na wakuna na mboka Londres olobi boni yo moko se présente yenge mbuta bopere bobala yenge na balandi nyonso tu ya Congo boye bisika su bozwami ndawa bino ndeko wa bino yaya tekesuwa nazali bongo mwana mungwandi tata mungwandi mama laki mai ndombe inongo bongo nga nazali mwana ya koma mwana ya inongo bambute baya yenge butatukia mase yenge kiono yaya en tout cas ba mama batata bandeko boyoki solo pena en tout cas ya na biso ya desua aye lisusu en tout cas na Congo bololo na pokwa na lelo avant tokenda epa ya desua poto solo na ye tokopesa bino information à mama batata bandeko la situation à la prison de Bandundu est inquiétante pour nos Makessa qui sont incarcérés depuis début mai. Vous savez très bien, chers frères et sœurs, les Makessa qui ont été arrêtés avec kidnappés, on ne peut pas dire arrêtés, kidnappés, terrorisés avec les grands maîtres de Manasem, mais par les éléments terroristes du Polite Kanambe et de le fils de Tienu Tshisekedi, qu'on appelle Chilombo, alias Félix. En tout cas, la situation de nos Makessa sont vraiment inquiétantes dans la prison de Bandundu. Deux d'entre eux sont très malades. L'un doit nécessairement subir une intervention chirurgicale et l'autre souffre terriblement de plusieurs maladies. L'infection typhoïde, hémorroïde, son état est vraiment préoccupant. Notre amour et compassion est très sollicité pour voler au secours à nos frères Makessa en prison de Bandundu. Alors, ici, nous demandons à nos frères et sœurs qui ont la compassion avec nos frères et sœurs qui sont détenus dans la prison de Bandundu de venir au secours par les moyens financiers. Alors, votre moyen financier doit être donné à qui? À Monsieur Mbuta Bafudini Soni, donc à Pumbu, à Kinshasa. Donc voilà, mes chers frères et sœurs, les Makessa sont des combattants de la liberté, sont des combattants de l'indépendance. Ce sont les gens, ce sont nos frères et sœurs qui se sacrifient pour la protection de notre leader, de notre envoyé, Nemanda Semi. Et chaque fois, ils tombent sous les balles de l'ennemi, les ennemis de la race noire. Ils tombent sous la balle de qui? De Mboazantatu,
Et ces frères et sœurs qui se sacrifient pour l'honneur de l'homme noir, maintenant, ils sont incarcérés, n'est-ce pas, abandonnés. Alors, plusieurs d'entre eux sont malades. Nous demandons aux gens de bonne volonté de venir en aide de nos frères et sœurs qui souffrent dans cette prison de Bandundu. Nos frères et sœurs qui sont dans la prison de Bandundu, ils n'ont pas volé quelque chose. Ils n'ont pas volé. Ils n'ont pas tué quelqu'un. Ils n'ont pas détruit les bâtiments de la République démocratique du Congo. Leur faute tout simplement parce que ils étaient là pour protéger notre chef saint de la race Bantou. Pourquoi ils doivent mériter la prison? Alors, na traduire na lingala parce que sengele na pesa information en français pour te ekoka kukutana na bande ko biso banso o bayoka lingala te. Situation ya bande ko biso na prison ya Bandundu ezali vraiment mabe. Boyebi bande ko biso wana bakanga ki bango tango ba élément terroriste et politique na pays ya Chirombo bakendaki ko terroriser les grands maîtres de Mwanasemi na kati ya palais royal. Alors donc, bango faute na bango ezali nini? Parce que bazalaki na lié oyo ya ko protéger les grands maîtres. Parce que ce gouvernement inféodé, bazali incapable ya ko protéger bibliothèque monene oyo tobengi ne Mwanasemi. Bazali incapable ya ko protéger la vérité parce que loko etambo saka bato na mokilo yo la vérité. Alors bango esengeli babundi sa vérité. Et vérité on les en a kati ya monoko ya les grands maîtres de Mwanasemi. Lokola ye azako lo ba vérité pote kangola biso poto bongisa mboka, alors les ennemis de la vérité ba kei ko terroriser ye. Et voilà, bakei ko kanga ba oyo bazalaki ko protéger donc les chefs saints ou azako détenir donc la vérité pour que to tonga mboka na biso. Bakei ko tinda bango na prison abandonnée. Est-ce que nos frères et sœurs bazako mériter cette relégation dans la province ya Bandundu? Parce que ba yibe lo côté. Ba bomi mututé. Ba tumbi ba incendier ba bâtiment public té. Pourquoi kokanga bango kokenda kotia bango na prison ya Bandundu na ba condition moko donc yamabe? Pourquoi nous posons la question à vous qui prétendez diriger la République démocratique du Congo? Vous commettez des crimes contre nos propres frères. Vous commettez des crimes contre Bandeko na biso moko. Comme si vous étiez des colons. Donc aujourd'hui, nous avons des colons noirs. Oyo baza ko terroriser Bandeko na biso, bangi Bandeko na biso balo ba vérité te, ba mama tata Bandeko na Congo bolo. Donc Bandeko na biso wana baza na prison ya Bandundu. Donc mibale baza ko senga ete bakwa kozwa ba intervention, basa ba mo intervention chirurgicale, c'est-à-dire opération. Ba mususu baza ko souffrir na ba infection, na ba typhoïde, ba hémorroïde, bongo na bongo ma tata Bandeko na Congo bolo. Et c'est pour cette raison, ba onyo surtout baza na bonne volonté pour na kosunga Bandeko na biso wana et sengeli sungi na bango ekende pa ya mbuta ba fuidini soni. Ye moto azali chargé pour na kozwa finance pour na ete akenda au secours ya Bandeko na biso baza ko souffrir. Parce que nos frères ba mi pesi mbeka pour na ko protéger notre sein. Biso za mosika tous sommes capables de protéger notre saint. Bango bazali sur le terrain baza ko protéger notre chef saint. Et voilà les ennemis de la vérité. Bake ko kanga bango, baki bango bazali ba dangereux. Dangereux en quoi? Ils sont dangereux en quoi? Bazo tumba banda côté. Bazo détourner ba mbongo te ba million te. Siko bazali danger na mboka pona nini?
parce que baza ko protéger l'envoyé du Seigneur à Congo. Non, soyons sérieux, bama tata bande ko landi à Congo bolo. Voilà, bama tata bande ko l'information na ko pesa bino pona bande ko na biso oyo baza ko souffrir na prison ya Bandundu. La semaine passée, Monsieur Waza Congo, Mbuta Waza Congo, c'est un résident de la Suède, a rendu visite au président de la République fédérale du Congo, Nemwanda Nsemi. Monsieur Mbuta Waza Congo, c'est un ressortissant de l'Équateur, qui est aussi membre de Bundudia Congo. En tout cas, il a rendu la semaine dernière notre président de la République fédérale du Congo et le chef saint de la race bantou, Nemwanda Nsemi. Après un long entretien avec le président de la République fédérale du Congo, et M. Mbuta Waza Congo a donné donc des promesses, des assurances pour venir au secours donc du grand maître Nemwanda Nsemi, car vous savez très bien que la résidence du grand maître Nemwanda Nsemi a été totalement donc dévastée par les éléments terroristes du politique Kanambé et de M. Chilombo, alias Félix. Et jusqu'à présent, ces gens qui se disent des gouvernants, qui se disent des responsables politiques, ils n'ont pas encore jusqu'à présent réparé la résidence du grand maître de Nemwanda Nsemi. Et pourtant, leurs médias ne cessent pas de le dire que non, le palais royal, la résidence du grand maître de Nemwanda Nsemi, a été totalement réparé. Et je vous dis, c'est archi faux. Des mensonges. Le vounou, le kouta. Le kouta na bango, bazali koloba ete résidence à le grand maître de Nemwanda Nsemi a été totalement donc réhabilité, réparé. Et pourtant, au moment qu'il n'y a pas d'image, seulement une petite partie, il y a résidence à le grand maître de Nemwanda Nsemi, où il va réparer, et pourtant, et là on y va réparer, bah caro surtout ezali wana bomoni, ezali ba caro où le grand maître de Nemwanda Nsemi tika ki tango ba ki ko kidnapper ko terroriser. Donc ils n'ont rien fait, bah ma tata. Toutes les promesses qu'ils ont données à Nemwanda Nsemi, jusqu'à présent, ils n'ont, ces gens-là, et d'ailleurs, vous le savez très bien, ces gens n'honorent jamais leurs promesses. Ils n'ont jamais honoré leurs promesses. Longwa ba pesa qui promesse à le grand maître Nemwanda Nsemi qui va répondre à la revendication là, til le lo ba ma tata bandiko, bato wana bazali ko répondre te, parce que ce sont des irresponsables, bazali responsables te. Bato bazo koya na bokonzi na lokuta na lolenge ya moyibi bakoki ko honorer jamais ba promesse na bango ba ma batata bando bakoki ko honorer te. Alors c'est pour cette raison et sengeli biso to tia pression pour que ba honorer donc ba promesse na bango. Omoni soki bozo ko mboka baza ko tambusa ngo na bainga. C'est très dangereux, Congo. Tous ces gens qui sont au Congo sont des véritables bainga. Basa bainga. Bazali bato oyo bakoyi kotambusa mboka lokola Congo te. Tala mboka munene lokola Congo. O etondi kitanyo surtout mokili mobimeza convier. Mais tala condition de vie à partenaire bazali ko vivre na kati ya mboka wana. Parce qu'ils n'ont pas la matière grise. Ils n'ont pas la matière na mitu na bango. Et loko epesa ka bato boanya. O epesa ke bato bakoka kotambusa mboka ezali boanya. Mais soki bato bazangi boanya tala ndenge bakotambusa mboka ma tata bando. Bazo koyebisa bango ke po bozwa boanya wana esengeli bokende pa le grand maître de Nemwanda Nsemi bozwa boanya. Bino basoda pobo kwa se défendre na ba prédateur o baza ko botoro bino mboka
esenge boke na apprendre la façon de se défendre et pas les grands maîtres mandasemi. Mes chers frères, tala bino moko bozana moto oyo ndika a komisi yango explosif. Moto oyo asali appel na banjoyi baye ou. Moto oyo bozali na mboka azui mabele ekomi ba explosif. Mes chers frères, et que moto wana bino nde bokoluka boboma. Moto wana nde bokolinga botia na ba condition ya mabe. Est-ce que bozali bato to bozaba nyama? Bozali bato to bozaba nyama. Mais bozaba nyama. D'ailleurs ba nyama kutu ba lekibino. Et ces gens se prétendent qu'ils ont fait des universités. Na ba Sorbonne, etc. Moko mosusu na yamba moto ba bengi kamera. Na tuna ye motuna ya Kinati Massa. Ayebi ko répondre na ngote. Et pourtant, il a beaucoup étudié plus que moi. Voilà des Bayinga. Bayinga, balingi ko apprendre te. C'est pour ça que on a un discours en français. Parce que bayebi ke bakoko sa bandeko na biso ba ko comprendre makambo eza na kati wana te. Ozomona? Bama tata bande wala ya Congo bololo. Mes chers frères et sœurs, moto moko ayaka na makambo ya kitoko ebele pona ete bokoka kozwa ngo pe bokoka kokangola mboka na bino. C'est à vous d'en profiter pona kozwa yango pona ete bobongisa ba parcelle na bino, c'est-à-dire ba nation naturelle na bino. Mais bota na bino moko bakomi na bango de kobundisa vérité. Boy bisanga le grand maître de Mandasemi, il a volé quoi? Il a pillé où? Bama tata bandeko pour qu'a mérité terrorisme oyo bazo sala na kati ya palais royal. Ok, makambo yo soto aza koloba ezali pona bien pona biso. Me bandeko balingi bolamu te. Balingi bavanda lokola bangulu, lokola banyama. Balingi koyoka bato ya libanda. Ba commandé bango baza bana misala na bango. Mais botala bino mako ba mala tata ba mboka lokola Congo, moi ba petit peuple lokola Batuti ba ya ko dominer biso. Mais Hippolyte Kanambe c'est un clandestin, un immigré clandestin. Aye na mboka na biso a commis président. Et bato basali ba université na campus universitaire ba kena ba Sorbonne bongo na bongo. Baza ko s'agenouiller devant un immigré clandestin. Et cet immigré clandestin azo ko zwa bibundeli oye azui na kati ya mboka na biso pona ko bundisa notre chef au sein de la race bantou. Bama tata bana. Mais ezo ko faire révolter binote. Bama tata bana wala ndia Congo bolo. Mais ngaso na vandi bona taliti. Mais est-ce que c'est moi qui raisonne n'est pas malamu? Ngande muto nazo ko raisonner malamu te ou nazo ko comprendre te ou bien je suis malade. Et ce qu'on fait notamment au bilan, moi je suis dans les biens. Mais ce sont nos frères qui sont malades. Et tel baza malade, moto aye kobi ki sango ko pesa bango boanya po bata musamboka na bango bakomi ko benga ende malade. Tout simplement parce que baza ko mona lolenge moko te ba mama tata bandeko. Baza ko mona lolenge moko te. Parce que makambo oyo le grand maître de Mandasemi baza ko loyebisa bango baza ko mona yango lokola ezali impossible. Baza ko mona ke ezali irréalisable. Mama tata bandeko la nya Congo bololo. Parce que ces gens-là n'aiment pas la République démocratique du Congo. Balingi mboka te pe balingi bino te bana somi ya mboka ya Congo. La seule personne qui vous aime et qui aime ce pays-là, c'est le Mandasemi. Je vous le dis, la seule personne qui vous aime et qui aime la République démocratique du Congo, Mobimba, ezali ne Mandasemi. Vous croyez que le Mandasemi ne peut pas travailler avec Hippolyte Kanambe et gagner son argent pour nourrir ses femmes et ses enfants? Prenez la cosa là,
C'est quelqu'un qui a étudié, qui a fait l'université. Hein? Ako salabi na sana politique kanambe comme ça na zombo monangai, hein? Na sali sana sungali bota nangai. Mais il se sacrifie. Il dit mais ce n'est pas ça. Toza na mboka oyo eza na bakita eza na mbongo. Mais sengeli to bongisa yango. Mboka etambusamaka na bosembo na vérité. Mboka etambusamaka na bwanya. Alors bama batata bande kolanda Congo bololo. Alors ba ennemi na bino nde bozo kenda ko embrasser bango. Hippolyte Kanambe c'était un immigré clandestin, un étranger. Alors tala bino boza kolanda ye, bozo kenda ko s'agenouer. Tala batelo kola ba makila avimbisi libumu monene pona ko kenda ko s'agenouer et pas mo payan étranger. Tala moto lokola atundu monoke tengama likola lokuta parce que esengela koka ko soutenir mo payan immigré clandestin pona ete akwa ko zo mosolo pour aller sa famille na ye. Abosani mabele bama tata bande kolanda Congo. Tala babongongo bazali belé bama tata bande kolanda Congo bolo. Wana natanga na okaka bato Équateur. Ils sont nombreux. Tala bande korabiso na Congo de yakati, la Congo central. Hein? Tala motolokola oyo babengi basanga na fils. Avant na le grand maître de Mandasemi depuis plusieurs années. Mais jusqu'au lelo oyo azali na incapacité notoire ya koyeba donc la valeur de son frère. Azako préféré ko kende solo pena ba tata bandoko likolo ya mbongo ko kende ko lembo la Hippolyte Kanambe un immigré clandestin. Mais wapi bo moto na bino tala bato lokola ba matezolo azako kende ko lembo la mopaya un immigré clandestin mopaya po ateka ndeko na ye de la race bantou. Bon moto na bino ezali wapi? Vous les nègres qui sont en République démocratique, vous faites la honte de l'Afrique. Vous faites la honte de l'Afrique. L'heure est venue pour que tu combattre Bino. Et nous allons vous combattre jusqu'à la dernière moelle épinière. Toko combattre Bino. Aussi longtemps que nous avons encore la force de parler, toko combattre Bino. Toko tika binote. Donc voilà, on est là qui, moi, une longue introduction, mobilisation, na ba imboka, bama tata bande kolanda Congo bololo. Bana somi mboka ya Congo, bolanda ba politiciens wanate, ce sont des menteurs. Vous avez qu'une seule personne, oyo azana souci na bino, ce n'est Mandasemi. Et c'est pour cette monde baza ko diaboliser. C'est pour cette moni bato wana ba politicien wana balingi bolamu na binote bazo kena mosika na ne Mandasemi parce que bazo banga bosembo bazo banga kotambara bosembo makanisi na bango ezali ya moyibi ya koyiba bo bayiba bino ba nyokolo bino ba faire souffrir bino peut le peuple bo fungola miso bozo ko ya motambo ya ba miyibi ba votou. Ce sont des vautours, tous ces politicaires au Bazana Katia Congo. Ils n'ont même pas l'esprit patriotique, ces gens-là. Cette classe politique médiocre. Voilà, Bama Batata Bandegolande à Congo Bololo. Tout Zonginano, en tout cas, Namasolo Mabiso Mapokarelo. Ça, ce n'est qu'une longue introduction. Tout ça, comme ça, la mobilisation, Bama Batata Bandegolande à Congo Bololo. Tozongi, awa, en tout cas, dans le studio, pour tout cela, Yaya Desoua. Yaya Desoua, lelo, toujours koba serré na biso. Mutuna nangana na liboso, ingango zana ba mama misato awa lelo. Pona nini ba mama oyo, ba koki, kozana biso na pokwa na lelote, poto solo na masolo, pour te défendre bino ba mama. Mais bino ba mama pona ni bozali solidarité entre bino. Ezali nini ya Desoua.
matondo mingi mutabopele bobala matondo mingi na baye nyonso bakolonda biso na Congo bololo vraiment mpona bandeko tozalaki na bango lelo tokutana na mokolo ya lelo mpona koeklese bandeko na biso na makambo mai mosusu bayebaki te oyo bakomprenaki te bakoka kocomprendre bon lokola bapesi baraison bakokoso bango bayebi dini elekani donc place na bango ngai moyen na défendre nango te bango mo bayebi pourquoi baboyi kokoma pembeni na biso tokoka kosala émission biso selongo yango ngai yanga ya desu wana ye korepresente nakoki kobima te lokola bango bazalaki bazwi mwa koroso ngai mpe nazozopesa raison oyo ezangi mutu na makolo te nde yango wanga nayebi kosala bandeko nyonso tu matondo mingi ya de soi mais ya de soi nga na bengi yo etant que mama lelo tozala na pokwa na lelo po tomeka kosala no tour d'horizon na bandeko oyo nakobenga bango mpe bandeko te olandaki ba audio ya moto lokola basangana fils aza ko se permettre donc ko insulter à vive voix donc la femme de chef saint de la race bantou. Est-ce que manque ya respect wana manque ya botosi wana et tant que yo maman et tant que moi si lokola basi nyonso tu réaction no ezali ekoki kozala ndenge nini pe message fort okoki kotinda epai ya moto na lolenge wana ezali nini? En tout cas matondo mingi mbuta bopele bobala matondo na bandeko nyonso tu baza kolanda biso na poko ya lelo. En tout cas mpona mbuta basangana nazoyoka pasi ezosala nga pasi oyo azalaki comme enfant chéri ya papa brada ya fumule mwana ntemi oyo ezali ke ayebi force nyonso tu eza na kati ya bondodo ya Congo. Alors et puis mama azali mama na biso mama kaka tokazeki asaka soza libwa na nsima soza libwa nde abotaka mwana na ye. Alors ezali mpasi na mutu lokola mbuta basangana ndenge mpenza aza kofinga mwasi akumomwana nsemi eza kokimisanga makasi mpo nayebi ke mutu apesa biso meme makasi ntango ndeko na Forest Geta abandaki bamavwanga na ye vraiment ya kotikala mpenza tozala mpenza ferme ke toza mpenza bamakete eza mbuta basangana le fils yango omondi kaka bakoko balobi mbuta bopele bana kopesa bino basistema oke bakoko babaka bike tomati ya malamu bakokaka jamais kosangisa yango na tomati ya kopola poso ati na tomati ya kopola eza moko ya malamu ezalaki ebele me ntango ozwi kaka otie ya kopola likolo ya baninga akopolisa baninga nyonso bazalaki na se na ye. Donc lokola mbuta basangana azalaki pembeni na moko oyo azalaki na kombo ya mbuta mantezo vraiment yango omoni maladi wana elati mbuta basangana. Alors ngai etake yaya na ndenge nayebaki mbuta basangana ti lelo esala kaka pasi etumisaka nga mpenza moralement komona mutu oyo azalaki mpenza atelemaki mpenza na nzela ke abunga nzela. Mbuta basangana en tout cas okolanda audio oyo ngai ya desuwa oyebi nga malamu nga mpe nayebi yo mbuta en tout cas
meka kozongisa munoko maloba na yo nsima na nzela ya kumune mwana nsemi e na nzela ya lubondo. Donc naza kosenga epa na yo mpenza zongisa maloba na yo nsima, retire yango. Donc oyo pema olobaki wana retire yango mpenza ekozala malamu mingi mbuta basangani. Kobomana na kati ya baaudio ezali solution te. Soki omonaki ke eloko moko elekanaki te luka tata na yo bosolo ye akataka mutu na mbeli te fumunasemi jamais mutu akenda kuna abebenga na yo be boye na boye toyebi fumunasemi ndenge azalaka. Donc meka mpenza kozonga koluka bango kotalisa bango oyo ezalaki ya yo posa na yo olingaki nini yebisa fumunasemi bokozwa solution ke olekaka na baaudio ezali soni oza komibombama me mongongo ezolakisaka eza mbuta basangana adefo koti na ndenge mosusu na bafacebook te bandeke banini ezosala bien te. Donc mbuta bopele bolobala ngai mpenza maloba mpona mbuta basangana na susi nanu wana matono mingi ya desua me ya desua mpona nini ye ya lubondo aza kobangisa bato oyo cela veut dire ke bato wana baza kotambola na lolenge ya mabe mpona nini azobangisa bango? Eske bato wana bazotambola na lolenge ya mabe yango wana ya lubondo azobangisa bango, ou bien ya lubondo aza kotia kale parce que bango baza na misala mabe moye bakoka ko atteindre le chef saint de la race bato ezali te, ou bien eza ndenge nini mpona nini? Matano mingi mbuta bopele bobala ndenge kaka nalobaka ke mungala azaka tout droit atalaka gauche droite alobaka oyo miss ne amoni to motema ne eyebe pete ya na likambo oyo tolukaka ke sembo ekotikaka kaka sembo mpona ya lubondo omoni eloko oyo ezolekana na kozongisa nazoka mwasika moke mpona faire comprendre bandeko bazolanda biso. Tango tokendeki Kinshasa na 2011 ezala mbuta basanga ezala mbuta zola mbuta lusu oyo basalaki vraiment comité international nayebisaki bango mikolo ekoya liboso kuna soki bokotambola sembo te pembeni na mune mwana nsemi te ebele bokosala na ye te, ebele bokosala na ye te place moko bokozala na ye na mwana nsemi te place moko po bino mutu bozali lokola ceinture ya kumune mwana nsemi bokoki kozala lokola baporte d'entrée te mutu aye na likambo na ye ya desordre mpo ya kopanza misala kumune mwana nsemi bino bofungoli ye porte mpo ya kota mpo abebisa. Alors bikolo koya soki bochange te bacaratere na bino liboso ya bakulu mingi bokozala pembeni na kumune mwana nsemi ata moke te bokolongwa bino sopo bakulu bakomema kiyungula na bango bakoya koyungula oya malamu bakotikala ya mabe nyonso tu bakobwaka bango me mbuta bopela bobala ebalandi ya Kongo bololo nyonso tu maloba na ngai yango oyo ekosalami ndenge wana bango nyonso baza libanda bango nyonso baza libanda soki bazali pembeni na mwana nsemi bazalaka na verité na tout droit mbele balingaki bazala kino lelo ye ya lumbondo yango nakomi sikoyo komonisa yo na question na yo otuni mpona ye ya lumbondo. Ye ya lumbondo azali d'ailleurs azali visionnaire ya mwasi. Ye ya lumbondo amonaka na musika, ye ya lumbondo ayokaka na musika. Alors
sika nsima nango ye alumba na komi pembeni na mobali na ye mpo basala mosala oyo ekangamaki bambula na bambula ekangamaki evandi ye alubonda akoti na kati na vibration na ye esangani na ya le grand maître monasemi basangisi force na bango mpo batravaille yango omoni ke ntango abandi kobimisa o yo bino bosala pembeni ya monase misala nini bino bonusala suto tu ya monase yango omoni lokola ya lubonda bimisaki bato yango omoni ke bakomi kolinga finga ye ya lubondo na sansi ke balembisa ye me yaya lubondo azali yaya oyo mbuta nga ntango nayoka kaka yaya lubondo nzoto na nga nyonso elengaki donki na santima kile panzani nayebisi mbuta na nga nga nabi mbuta mwasi oyo mwana sona abali antuka aza na vibration mosusu nayoki kaka kombo na ye nayoki molimo na ngai esepeli donc molimo na ngai eningani mbuta lobi lokola nayebi makambo na nga soki molimo epesameli ngai bongo amonaka esalamaka bongo toza bato te tokoya koloba tosala soki nini lokuta na nini te baoyo bayebi na bamisala mosusu oyo tozosala malgré tozalini na bandako mbuta bato wana nyonso mpe yango nabaki mikolo elekaki baoyo bazofinga ye ya lubondo mpo bayebi ye ya lubondo te basaprocha na ye jamais ke bayeba motu oyo aza ndenge nini mwasi oyo aza ndenge nini ya lumbondo vraiment aza mwasi moko posé asololaka bien soko oyinde na miso no ya minei na ndenge ya mabe omeka ye okokutana na ye mpo akokanga yo peut-être yango wana ezali ke bambuta na biso oyo ya lumbondo atete bango ke yo ozali mobulu pembeni ya komanase bokomi koza pembeni na biso te mpo misala ekotambola malamu te peut-être yango baosala bapublicité ya mabe en tout cas mbuta bopele bobala yaya lubondo mikolo koya bakobetelele maboko mokili bato akozala na bouquet de fleurs na promesse te en tout cas matondo mingi ya de soi mais ya de soi matuka makambo ti koloba wana olobi ke obi na bato wana bapasangala banani wana ke bakozala na pembeni atuka na le grand maître monasemi te cela veut dire que bango balingaki kozwa on dirait que le grand maître monasemi en otage mais parce que le grand maître monasemi pa alobi le premier seront les derniers seront les premiers donc baoyo bazali awa bakozala na biso te bakozonga nsima bao bazala na nsima nde bakokoma bato ya liboso yango tomoni lelo ekipe nyonso tu oyo ezalaki na le grand maître ne monasemi eza ye na ye lisusu te bango tu babima tokomi sikoyo na ekipe ya sika sikoyo baoyo nyonso oyo baza kosala makele babandaki kosala makele ya wenze awa bolongwe boke kosala na bino baparti politike na bino mais olie bokontinue kosala parti politique na bino ndenge bosali mais bozo continuer toujours ko insulter bozo continuer toujours ko vilipender le chef saint de la race bantou parce que soki boko lobake non écoutez biso toza na sympathie par le grand maître monasemi mais nde tolingi mwasi na ye te est-ce que wana ezali raisonnement ya bomoto ya de soi obi olingi ne monasemi mais yo olingi mwasi na ye te engi koloba nini réaction ya ndenge wana matondo mingi mbuta bopele bobala matondo koloba olingi mwasi moko ya mwasi na ye bon ndenge nalobaki mwana mayele azongisaka kaka na masese mpe alimbolaka masese na ye soko olingi kobokola sofo
mama ya soso fo koyeba kolongola basalite na ye esika alalaka ezala bopeto mpo akoka kopesa bino bamaki bamaki wana kochange kokoma bana ya basoso mpe lobilobi bokolia bango elingi kolakisa nini yo kolingaka to koboya mama ndenge te mwasi oyo tata akomi tata alobi bana na ngai kobanda lelo epuis ezali ya mokili elakisamaki na televizio ndenge likambo libala yango esalamaki mawungu bango baza bakongo te mawungu elakisi nini mwasi na ngai ya molimo ngai na ye molimo ezali moko ezali mutu moko yango ekosanga na ntina mosusu bango bakomona yango mabe mpona te mpo fumune mwana nsemi aza na eloko moko te oyo elekelaka ye soki atali na nord simbi ya nord akopesa ye message nyonso elekanaki na nord atali na sud lolenge moko atali na est west ndenge moko atali na est ndenge moko sikoyo nani yango awa na bato oyo nyonso babimi bakomi ke bango mpe bakulu balataki bango bakulu balataki bango bakulu bamonaki na bango ye asalaki bo azongisaki bo azwa nanu message ya moninga oyo fumu mwana semi aye nango atangisi biso mpona kubudila kongo balobi batangisi yo mpe kende kotangisa baninga mosusu yo kotiango ezala privé na yo te mpo fumune mwana semi azwi message epai tata nzambe aputu lendo amemele apesi epai na biso biso mpe tokozwa tokopesa epai ya baninga oyo bakozala kuna bango mpe bakozala okende bongo na bongo sikoyo bango bazwi message ya fumune mwana semi bakomisi yango babie privé na bango bakomisi yango ondie message na bango e bakomi kosunga fumune mwana nse eske baza bato normal fumune mwana nse na bango nani aza locataire pembeni ya moninga bango nde baza balocataire baza koluwa eloko ya mutu mokolo propre yango eza mpona azoluwa ndako na yo ale garanti esili siko babi yo zwa biloko na okende garanti esili na ndako na ngai yo lobi te ezomiselanga garanti na ngai napesaki yo liboso estce eza na sens eza na sens eza moke te mbuta donc bango bazalaki babake mayele nyonso tu oyo bayebangaki bazoki basuccès ezalaki na nkombo ya bondo diako ezalaki na nkombo mosusu te ya bango bondo diako motematisi bango ndana ayeki na message ya bondo diako mwana nsemi mune mwana nse moto ayeki nango so eza claire mbuta en tout cas mbuta na maloba epesami yo na soki nano wana en tout cas matondo mingi ya de soi mais ya de soi uti kolobana ke non ba ebele bakomi kobima bamosusu babimi meme baroi divin kuna naokaki na Londres moko kuna soki zola na soki kwaza akomi roi divin ake na mangenye ngatonga atongo hotere ya bandumba ekoyebisa biso nano moto oyo wana yo mvande na Londres nayebi te soki oyebi ye alobi fumukembanga apesi ye mosala akomi roi divin bandeko na biso mosusu bakomi kolanda vraiment mboka na biso bandeko bakomi babolo esika matière ezali baapprendre esika moto aye na likambo mpona kosilisa donc bosoni oyo toza na wana kati ya Congo bazolanda baaventure eske yo oyebi nano moto oyo nayebi te soki oyebi en tout cas mbuta nayebi ye te omoni
lokola tozalaki na moto oyo mosusu tozalaki na forest gate oyo ezalaki ke abebisaki mwa bareputation ya kombo ya bundundi akongo makambo ebele na bagafe na ye en tout cas nalandaki yango mpenza balamu te nalandaka mpenza makambo na bato te regarde nanga presque nyonso tu natalaka epaine ya kumune mwana se mbuta kumune mwana se bazolaka force mosusu omoni bato loba kaka mpo biso bandeko na biso bato bacongolaise to bayaya mosusu na bambuta mosusu nde tobengana na bobongo culture na biso balandaka bilanga na so bayeba cause mpo motu aza na moto nyonso eza mine mwana nsemi miraki oyo fumune mwana nsemi azosalaka ndika ekomi bombe mbala ezelo ekomi bombe ndika ekomi mundu eza kosala baaction ezali ke bato bazolela na kolela moto azali ke nini azolela sikoyo mwa bipumbulu oyo bazoluka soki bato basali bachange na bango na bapese bazomona ke non kombo sika lokola eza na succès eza na moto esengeli nalia malamu iso natia kaka karte oyo donc sa kombo ya bunda kongo na babusiness na bango bazosala na kati ya mboka oyo moyen bayebana te to bazwa succès te mais nakosenga na bandeko wana mpenza batika makambo bazosala mayele na bango eza ya pembeni awa na bakulu ya eza imokasoka baloli biso te bareponse na ye na ndenge ya kaka kwe ndenge azosala ndenge tata nzambe akumutu lendo aza kotambusa ye na lolenge akobombela eloko moko te mais bongo ya desu abolimbisi ndako ya kointerrompre yo mpo na nini bandeko na biso jusqu'à présent bazokomprendre te ke moto oyo aye na makambo mpona ete tokoka kosilisa mpasi oyo tozala na yango ezali ne mwanda ya nsemi eloko nini ezosala bango bakoka kokomprendre yango te eloko nini ezosala bango matono mingi mbuta popele bobala en tout cas soki tobi ke tozokomprendre te te wana ekomi lokola motema mabe po motu nyonso tu nde twali awa mbuta ebele kutu bakati na klase baleki biso baniveau niveau etini oyo bato basali na mokili mpenza miso ezotala eza teke babetela biso baesa o kingani azalaki tozoyoka bamisala ya kimbangu bato biso loka bavivaki basani yango nayokaki me papa na ngai moko propre me namoni te oyo nga eza kumone mwana nsemi na miracle nyonso tu azosala mbuta oyo elekanaki nani tozongisa na bandeko na biso mpo bamona miracle mwana nsemi azosala butu bazokokomprendre te ondire bazimi bango elamba ya moyindo na miso ube boni mpo miracle oyo nyonso tu fumune mwana nsemi azosala butu mo donc baye nanu kokanga nanu fumune mwana nse akei akoti prison abuki prison eza déjà grand miracle mbuta tout à fait alors alongwa na prison abuki prison bisi baprisonnier nyonso ake kovanda entre likolo na mabele na katikati eza loba nde babaka dans l'espace na espace moto ake kovanda sikoyo avandaki lolenge nini pendant 2 ans eza miracle te oyo miracle oyo makasi ya modele ya bango baso bayoka na bana bayoka histoire ya basali ya tata zaye baleka na mokili nani yango ake kovanda na likolo modele ndenge fomasimake kovanda mutu mwindo mabe na ye ezali bombuta alingaka po andimandika biso modele asalela mutu publicité c'est ça
soki mundele asaleli mwanzeni publicité Ah. okomona bango kasepani munde mwanaseni ene mwanaseni Voilà. mwanaseni parce que mundele a lancé mais mundele akokosalela publicité te sa oglorifie ye kote na ye lokola bamemelaki biso mwana na bango ya mundele donc mundele abanda kotanga komona c'est-à-dire fo lekisa mundele ndenge bandeko mosusu batia ngomba na bango balekisi na nkombo ya mundele liboso apo batie tusomoki mbangu na nsima mbuta ezali eloko moko c'est-à-dire mutu mwingi fo ayeba ke ntango tata nzambe akreya moke biso mpe bayingi tozalaki na bacentre na biso toza mpe na babisimi na biso oyo mundele akobebisa ekoma o kindoki bisimi bandoki te ndenge bango babaka baange na bafrançais ezali bisimi lelo bazotanga bateknologie soki yango na lingai eza kindoki eza kindoki po moto azali soki na bavillage kuna yo awa bozosola bozomona eza kindoki te po kasi ozalaki kala ezalaki ke okomona mama aza na mboka mosusu kuna oyo aza na mboka mosusu kuna balingi basona ba 12 oyo afikaki talatala babetikaki talatala kongo bamonani mbala moko esika mundele akoki mayele kosala bavideo kamera ya mosika yango wana c'est ça ozomona buta donc baafricain nyonso bacongolais nyonso esika nyonso bozwame donc tobalola miso na biso epai ya kumune monasepeni ye nde azali oyo ke lelo soki bolobi bon lelo tolandi tata na biso oyo totia ye maboko polisi mosapi moko ekosukola elongi te toujours ekosenga kaka mamisapi ezala mato ndenge tata nzambe atia yango dire tozala biso mpo ensemble oyo ezali tobundila elongo na kumune monasepeni okomona bakobima 24 bakobima deja na kisasa wana ozomona tozali na besoin ya tous les peuples congolais bakombata na bakombatante batika kotia makele na radio sociaux na bayoutube bazobabe na mosika grand leader aza na Kinshasa ye abimaka mboka na ye te ye azaka na Kinshasa maintenant si nyonso ekutelaka ebe na Kinshasa alongaka bango ebe na Kinshasa moto oyo ezali bakokanga ye babi te lokwa tozokoka ti to tokokende na machete nde soki yo moto ozali na nguya te okobima mobima na kati ya palais royal atuka mbuta bopele bobala bandeko na biso basala makasi tozonga na nzela na biso totia monasepeni maboko oyo ezali ke tobenga na bapaya na mboka na biso oyo nyonso alingi ke tovivre malamu na kati ya mboka na biso bapaya nyonso basengi babima soki bakoya lokwa nde tofandi na mboka oyo ifo bazala enregistre donc bapesi bango baséjour ya kovanda me tozoyeba keleke oyo aza kopaya ndenge tofandi na bamboka ya mindele awa en tout cas mbuta matondo mingi en tout cas matondo mingi ya de soi vraiment na explication baindo baza na problème nayebisi bino mama tata bandeko balandi ya Congo bololo soki le grand maître Mwanazini était un blanc mundele et que na ba démonstration de force oyo ye asali na kati ya mboka wana je vous dis franchement donc bamindele balingaki kotia ye na bacondition exceptionnelle mais mindele bazali na bazotala biso abike no bato bazali na kaka banyama donc tokocontinue toujours konyokolo bango mais baza komi tout abi mais devant un être puissant comme ça hein mais bango baza koyeba te bamama tata bandeko balandi ya Kongo bolo
tala preuve oyo auti koleka sikoyo terrorisme oyo auti kozala victime na yango komema ba 3000 éléments terroristes avec 700 chars de combat pour bakena ko terroriser na kati ya palais royal moto moko et ko kabola ba éléments terroristes wana ba machette ke so bokomi kona bokata ye me ba papoli ye machette na mutu bomona ki pota zokaki kolongwa wana ba memi na Pékin. Vous voyez combien de médicaments ou de tonga va injecter les grands maîtres Mandassem pour kaka teno ba bomai kaka kufa. Kolongwa na ba kei na SLPP. Vous voyez combien de médicaments va se kuna ka po ba éliminer. Kolongwa na ko leka ba moni moyete ba ya ko kidnapper ye na moto ba bengi Kasongo a aux ordres et politique kanambe ba kena na destination ekoni. Et voilà, jusqu'à qu'il ait se retrouver dans la clinique universitaire, dans le bâtiment de COVID-19. Toujours dans les cadres, il y a éliminé. Dans les 4 passages, couloir de la mort, on déconabiso, la race noire, race bantou. Donc, à parcourir, et ben, déconabiso, va dire aux ordres, nos pas pour que va éliminer cette étoile. Oh, ils ont bénéfice pour na yonangai. La même chose n'est pas ça qui n'a pas Kimbangu. Et aujourd'hui, voilà, le second Kimbangu. Baza ko menacer na miso na biso totali to kangi bambanga tozolo bate. Et nos frères du Congo central, ba Congo, ba koti na kati ya likopa, po ba éliminer ndeko na bango. Et pourtant, les grands maîtres de Mandassem ne cessent jamais à dire chaque fois qu'on plaide cause, il y a un de Congo. Et ils sont les premiers, il y a un trahir. Mes chers frères, ce qui les grands maîtres de Mandassem, ils appellent ça que les moyens ont sauté pour se défendre. Quel miracle cherchez-vous encore? Oh, le grand maître de Mandassem, il y a beaucoup la kisa, na mokil mobimba, ele mokil mobimba, ba yebi yango très bien. Le reste, c'est mokil ba. Kaka biso ba nègre ko tozana Congo, tozana miso, kasi tozo tala te, tozo mona te, bandi ya molide kangi biso kaka ba maba tata bano. Mais biso na Congo bolo tozo ko lamusa bino bo lamuka. Ngonga ese beti pona to se libérer. Libération et Afrique centrale, écoute à Libanda T, écoute à Nakat. Et celui qui détient la clé de la libération, il y a la République démocratique du Congo, il y a Afrique centrale, Union des Timans, c'est Foumou Mandassemi. Il n'y a pas une autre personne. Moto Moussou Sazate. Bonjour, mon ami, de mon côté. Bakangi les grands maîtres, bakeko kidnappé, bakeko terrorisé. Ambongo Oyazali. L'incarnation Yabonzabe na Bapaya, Ambongo, un citoyen romain. Il a prononcé lui-même qu'il est citoyen romain. Il n'a rien à voir avec le Congo. Et tant que noir, sans même à ça la déclaration, il faut défendre Ndekonaye. Non, je ne suis pas d'accord de cette action. Il faut terroriser notre frère Nakati Palais Royal. Pas même une seule déclaration. Ambongo, l'incarnation des diables. Donc les citoyens romains. Moi, na mosala ya pape. Moi, na mosala ya pape. Pas moi, tata bande kolande ya Congo bolo. Mais toko souka na ba nègre wapi. Soki ba koki ko kokate, ko se défendre. Pas moi, tata bande. Mais pour na ko se défendre, il faut avoir la matière, la connaissance. Boanya. Et moto moko ndaya ko pesa bato boanya wana ba ma tata bande kolande ya Congo bolo. Et nous avons la chance d'avoir, non pas des personnes qui nous donnent des moyens pour tout quoi qu'on se défendre. C'est ça le véritable bibundeli. Oyo, ba pesa kanango bato ba ma tata bande kolande Congo bolo. Franck Fanon n'a pas dit que le Congo, l'Afrique azali na forme un revolver et que gâchette nango ezali wapi na Congo. Mama tata bande.
Mais ceux qui gâchent tes ans à Congo, il y a koloba ete. Et Seigneur moto moko azana po apesa biso bwanya mayele po na ete tokoka kokota olebilisio ya gâchette wana bama tata bando. Et gâchette wana ezali te po na koboma bato, mais po na kote ya bato, po na kofungola bato bwanya pe mayele. Et moto aye kofungola bato bwanya pe mayele c'est demande asemi. Mais bozo landaka ba mbongo. Bozo landaka ba mokuna. Bozo landaka ba nani susu. Ba binzambi. Bozo landaka bato yo baza binemi na bino. C'est vos ennemis bato wana yonso. Et celui qui vous aime tant, qui veut à ce que vous changez, vous comme bato, ce n'est moins danser, mes chers frères. Et c'est cette personne-là, où il y a la sympathie na bino, où il y a lingi bolamu na bino, où il y a lingi ete mbongwane kota na mboka, bino nde bozo kokota lisusu na likopa, pona koluka kosala emabe. Mais boko longa te. Parce que la prophétie c'est pesama, boko longa te. Et ça li peine perdu, bama batata bande wala ya Congo bolo. Bana somi ya mboka ya Congo. Soutenons notre frère de la race. Car il a tout pour na kopé sa biso ba mawa tata bando. Aidons notre frère. Mettons-le dans de bonnes conditions. Vous qui avez des moyens, de l'argent, des moyens financiers. Vous qui disiez que vous êtes des combattants. Bozo bunde la pona mboka. Bo pesi d'abord pour na bino et pas ba fairu, boza dessus. Bo pesi pour na bino et pas ya Bemba, boza dessus. Bo pesi pour na bino et pas ya Mopaya Soriano, boza dessus. Bo pesi pour na bino et pas ya Tirombo, boza dessus. Et alors, qu'est-ce que vous attendez? Qu'est-ce que vous attendez? Bozu déception. Qu'est-ce que vous attendez? Parce que boyeba kite suko boyebi. Lokola boyebi Congo bolola yebi sibino po boyeba. C'est notre frère qui se bat pour nous, c'est le mandat semi, et c'est un peu ça poids, topé ça énergie, topé ça les moyens, oya ko bunda bitumara poto zelonga. Mais vous êtes en train de bêta manquer pas. Pour nani bozo bêta manquer pas. Donc bolingi mbokate. Bolingi bosaraka ka baumbu. Bolingi bosara okola banabi ya bitike. Et pourtant bosaba na bitike te ba ma tata bando. Le Seigneur à Congo nous n'a jamais oublié. Les grands maîtres de Mandasemi, dans ce là, mon colon a lobby que non, a lobby boye. A lobby, continuez. Car le Seigneur à Congo récompense les bons travailleurs. Les travailleurs. Ce que vous salate. Moyen bakoka le Seigneur a Congo pour récompenser biso ezalité. So ito kangi maboko. Tozo mona mboka ezo kufa to kangi maboko. Tozo lobate. Tozo ko accompagner bato baza ko loba bosembote. Donc cela veut dire que le Seigneur a Congo pour récompenser biso te. Le Seigneur a Congo récompense de bons travailleurs. Tozo salate. Toke na ko embrasser bato lokuta, to tike sika vérité zali. Alors, mes chers frères, ça fait très mal, maman, Congo Bololo. Ça fait très mal. Alors, il y a des soirs, commis, vraiment, Nasuka, vraiment, Pessinga, président, donc, quand il y a karate, alors, donc, to commis, Nasuka, mon colomalero, il y a des soirs. En tout cas, maintenant, Ming, Nandego Zalaki, c'est vraiment, biso, vraiment, pourquoi n'allez-vous. Alors, l'Ilobano Asuka, pona baimboka na tikeli omaro matondo mingi mbuta bopele bopala matondo mingi na banandi nyonso ya Congo bololo atuka na kosenga na bandeko nyonso baindo nyonso tu otobengani bakongole ya sete me ya ka bakongo bangala baluba baswahili biso sesenge ko totia maboko epai ya fumumasi to libere Congo na biso mboka na biso ezonga na kimia oyo ezalaki ezala vi ya malamu
traitement hygiène école ya bana kotanga malamu bakamiso zonga ndenge biso mpe tokolaki Kinshasa ezalaki capitale ezalaki kitoko makasi lelo Kinshasa komi lokola poubelle partout bapoubelle ngomba na ngomba soki biso moto bundi te tokimaka toyaka kaka na mboka bapaya naka yabungisa mboka na biso totika kolanda nanu bamessage na kopesa totika kolanda nanu bato baye kovanda awa na poto ezala Bemba ezala monsieur Honoré Ngwanda homme politicien nyonso oyo baye kovanda na poto bazolobala sika bopesa maboko epai ya mwana mpeme azali capable na nyonso azosenga tosangisa baénergie ya peuple congolais nyonso totia ye maboko mpo tolonga likambo tokomisa yango na suka bato oyo ya libération ese epusani mission na yo oyaki na kati ya Congo yo koloba tata pusu lendo osalaki mosala nini biso babuta bopele bobala biso ntango nyonso tokobetaka mbela na ntina na bino bandeko na biso bolamuka toka na fungune mwana se message na ngai yango napesi bino bamama nyonso tu babuda yeba yaya nyonso boyamba esika bozali matondo mingi mbuta bopele bobala. En tout cas, matondo mingi ya de soa vraiment na ndengo zalaki na biso solo pe na tuka na pokwa na lo na kati na Congo Bololo. Eza Congo Bololo, bama tata bande Kolanda Congo Bololo. Alors donc voilà, boyoki mongongo ya mama lelo na ngana ya bakaka ba mama batata te. Miko mezali koya ndeto koyamba sikoyo ba tata ba mama batata bande ko poteto bimisa ba tata oyo baza kosala makere mawenja bana kosala makere ya wenja na kati na ba réseaux sociaux ba ma batata bandeko parce que likanisi na bango ezalaki ete le grand maître akobima vivante mais il est sorti vivant ba ma batata bandeko landa Congo Bololo. Vive le Seigneur à Congo. Voilà ba ma batata bandeko landa Congo Bololo to komi na suka ya nana koma biso mapoko malelo bo partager Congo Bololo na ba imboka. Alors donc voilà, bo s'abonner massivement hein, nakati na Congo Bololo pona ete bande koto la musa bango toza ne sika mususu te oto kozwa lubiko libération bama batata bandeko soki le grand maître de mandat s'imité. Le grand maître de mandat m'a toujours dit méfiez-vous de ma simplicité car il se cache donc quelque chose de grand. Le grand maître de mandat est trop simple, très simple. Les gens pensent qu'il est méchant, il est très simple. Mais ne vous abusez pas de sa simplicité. Il a toujours dit, méfiez-vous de ma simplicité, car il se cache quelque chose de grand. Effectivement, le Seigneur à Congo est simple. Est simple. Mais, au koki ko abuser de la simplicité à le Seigneur à Congo. Est-ce que vous voyez comment le grand maître de Mandassemi? Ne Mandassemi, l'esprit créateur. Si vous bino ba petit esprit, bozo lukabo boma esprit créateur. Posez-vous, mais est-ce que boza pena mayele? Boma esprit créateur. Elimo ya okokela, boma yango. Esprit créateur, c'est Dieu. En tout cas, ça mawa mingi na bande na biso, baza ko raisonner vraiment mundere ba baby sa biso mitu. Voilà, to komi na suka oyo alingi akwa koya na intervention na Congo Bololo abengi biso toko pesa ye solo pena passage. Awa okofuta no eloko te, to senga ka mbongo te, to ape na besoin na mbongo na binote. Nous on se débrouille avec nos petits moyens de bord pour tout faire passer les messages du grand maître de Mandassemi. Na ba imboka pamba te loko ikangola ka bato ezali solo pena bwanya pe mayele. Boya. Mais toko senga ne na bino bo pesa solo pena le moyen que vous avez, le moyen financier, le moyen matériel, le moyen donc l'énergie positive. Botinda yango et pas le grand maître de Mandassemi, c'est lui le tout mananzambe oyo
aza solo pena tuka na besoin na yoso wana ba mama tata bando soki to lingi mboka na biso poto kangola. Que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse Nemanda Semi et bénisse la République fédérale du Congo, Ingeta, Ibobo et Ibobo. Matondo na biloba. Vuka yantimanti, afelika yampa di fenomene tuwa, kabu dia bakemba. Oluzororo batanda wa mungu tuleno, makanda mava musa mavutu kayotama, osawe nina ninga masina makikulu, Kongo ya ba Kongo ya futuka Kongo. Oluzororo batanda wa mungu tuleno, makanda mava musa mavutu kayotama, osawe nina ninga masina makikulu, Kongo ya ba Kongo ya futuka Kongo. Afrika ya ba Afrika ya ba ni na tumba. Afrika ya ba ni fina mene tumba. Afrika ya ba Afrika ya ba ni na tumba. Afrika ya ba ni fina mene tumba. Efi ambayo mbita peti wana kukongo, Ipanza kya Kongo ye kibuka kya timanti. Efi ambayo mbita peti wana kukongo, Kongo ya ba Kongo ya futuka Kongo. Efi ambayo mbita peti wana kukongo, Ipanza kya Kongo ye kibuka kya timanti. Efi ambayo mbita peti wana kukongo, Kongo ya ba Kongo ya futuka Kongo. Afrika ya ba Afrika ya ba ni na tumba. Afrika ya ba ni fina mene tumba. Afrika ya ba Afrika ya ba ni na tumba. Afrika ya ba ni fina mene tumba. Zakuza kuna tatu zazo zina katulwa, Uluzolola batata mapungu tuleno, Sikumi azone za kwanza zinatungwa, Yevuka na mukivuka jantimati. Zakuza kuna tatu zazo zina katulwa, Uluzolola batata mapungu tuleno, Sikumi azone za kwanza zinatungwa, Yevuka na mukivuka jantimati. Afrika ya ba Afrika ya ba ni na tumba. Afrika ya ba ni fina mene tumba. Afrika ya ba Afrika ya ba ni na tumba. Afrika ya ba ni fina mene tumba. Sikumi nazole za kwanza zinatungwa, Kongo kwimaka ngubengela kuva kuzami, Oyo makatanga kivuku bangi chwapa, Kasaimu kivuka jantimati. Sikumi nazole za kwanza zinatungwa, Kongo kwimaka ngubengela kuva kuzami, Oyo makatanga kivuku bangi chwapa, Kasaimu kivuka jantimati. Afrika ya ba Afrika ya ba ni na tumba. Afrika ya ba ni fina mene tumba. Afrika ya ba Afrika ya ba ni na tumba. Afrika ya ba ni fina mene tumba.